Enceinte monangani Nelly Bomei ngai na bo timola libulu tobo mana. Est-ce que Sandra komone Rio? Rio nde so ntango so likambo ya Rio nde nakoyeba nde toza boye. Nalie fufu na ngai ya malili mpo na moluba, nalie fufu ya malili na ndakala. Est-ce que ndenge nalie fufu ya malili na ndakala wana, est-ce que Achuda ayebi neti ndeni eza bongo te? Papa chéri n'a pas de femme, abala te, abala te. Oui, bien sûr, aza père des enfants, mais présentement ndenge tooloba boye, papa chéri aza na mwasi te. S'abonner massivement, massivement. Tu as Corrector News avec Yemoko Rachou, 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 la caramel. Tout ça, la news na temps réel, veut dire tout s'abonner. Pour kuna, jamais tozala déçu. De René Makondele, honorable de tous les jokes. Et c'est le coach. Check, check, c'est pas pareil. Prendre kaka bo bokondane nga te en jeune, eza kotungisa vraiment, mais santé eza toujours kitoko. Tozokoba toujours kosala bino mosala nde bino bolingaka. Botinda bamessage combattant, olobaki tobeta lisolo ya balle de match ya JB Mpiana. Donc mikolo nde ye, donc na marché eza nde ye. Yango wana toyei korecourir ya kosola bongo na musicien ya monene ya BCBG, Rio. Balobi Rio nde makambo. Yango wana tokiti vraiment awa na résidence na ye na Limete mpo tosola na yebisa biso baactualité sur balle de match, et puis asouhaite bameilleurs vœux na bato na ye mpe na orchestre na ye, surtout na baoyo ya ye ya kati ya motema. Merci. Tokoba toujours bongo, tobenga bongo Rio ya mboka oyo. Rio, bonjour. Bonjour. Boni papa? Ouais, ça va. Santé kimia? Santé bena pepele. En tout cas, merveille à vous, hein. Ah, merveille aussi à toi. Merci pareillement. Merci. Vraiment, merci. Alors, déjà, balle de match eza na marché, donc balobi bonne année, balle de match. Yebisa ngai, balle de match et combien de chansons? Oh, balle de match eza costaud, eza na banzembo ebele déjà, parce que papa chéri apesaki chance na presque tout le monde batia banzembo na ye moko, mpe banzembo na ye mpe eza na kati, ce qui fait que eza album moko costaud, eza na banzembo ebele. En fait, en bref, c'est ça. Ben, omoni, nga naza technique te. Technique ezala na ndenge nango. Yango disque esi esili, parce que bakomi na baniveau moko ya baprince, batosisi mpe mixage, tokomi na niveau ya kobimisa banini banini. Siko makambo ya batechnique wana, moi je saurais pas maîtriser. Le gars déjà, so bayoki yango, bakocomprendre. Elga, pourquoi ozokata ngai makinu sebene esili nano te? Efface no, non, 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 jite oui. Elga, pourquoi ozokata ngai makinu sebene esili nano te? Donc kala mingi te. Donc Elga déjà, donc ne eza bobu pepele bosepele. Mokoko sopo akuti akuti baalbum mosusu na marché, parce que Mais non, mais papa chéri n'est pas aza artiste ye moko te na Congo. Il y a des artistes bien talentueux, baza ebele, parce que papa chéri aza leader à œuvre de différence. Eza yango wana, banzembo eza nango ebele ya bien, bato bakoyemba na bango, bakobina, mais siko œuvre, bachanson oyo na vie na biso, Kester azoloba bachanson anthologique, hein? Donc bachanson ya oyo etikalaka, hein? Donc neti polo ye polo yaka yaka tobongisa, nzembo wana basala yango biso na tobotami te, mais ti lelo bato babinaka yango. Donc banzembo bandenge wana, banzembo lokola baomba, donc esilaka te. Yango moni sikoyo papa chéri atieli bino sikoyo baabeda shu, baelga, banini, bocomprendre na ye. Non, papa chéri azalaka papa chéri. Que Dieu créa l'homme, hein? Elga Elgance Nyandabu, hein? Donc dégâts, talaka papa chéri. Donc ocomprendre mpena ke non, niveau mpena ya Rimberberg eza likolo makasi. Bocomprendre, bozala bino calme déjà, bosi ndenge eza déjà, bobandi nda kosavourer, bocomprendre ke bayemba yemba yemba na bango, mais. Leader ya œuvre. Non, mais motu na moto aza na stratégie na ye. Temps. Mais oui, eza stratégie na ye. Moto mosusu oyo alingi obimisa chaque jour, mais onde bamisi yango mpe bamosusu bakóma na bambeto na bastudio, akóma kolalela kuna. Bamosusu baza bongo. Michael Jackson, le méga star, hein? Ti akufi, abimisi combien d'album? Michael Jackson ayenga eza kaka te. Faut bimisaka banzembo ebele, ozobimisa mpe banzembo ebele, bato mpe bazosavourer yango mpe bien te. Ozotia mpe libaya même na bandule, bato bazoya na bango mpe te. Donc lokoso kaka, kobimisaka kaka, bimisaka kaka te, bongo te. Obimisaka oza kosala nini? Non, 8 ans wana ezali nango kaka stratégie ya boss na biso. C'est lui le visionnaire ya groupe. Ye moko ayebi le pourquoi. Mais sinon, malgré ces 8 ans là, tozali kaka bato. So totie libaya, bato bazorépondre na rendez-vous. C'est l'orchestre, concert à 200 $. Est ce que eza vrai, bakota pene? Neti nani akosala bongo, nayebi te. 200 balles. Na bacrise. Atalaka ata yo moplenene ya kosala. Et puis wapi? Na Cité du Fleuve kuna, omona pena moto amona ozwa transport neti ya wapi, nayebi te. Donc matro, mais oyo leader ya œuvre. Donc wana mna faut bocomprendre que y a pas deux, quoi, y a pas deux. Nini na nzoto, toyebi te. Est ce que lisolo wana yoko éclaircir en tout cas public oyo bazolanda na minute oyo? Babisanga azalaka soki mpe mwasi ya président Julien Piana, et puis azali na batatouage, so mpe bakisi, so biloko moko boye. En tout cas biloko wana toyanola yango, tozososola yango mpenza malamu, toyanola biso. Non, mais est ce que Sandra komona Rio, Rio nde so ntango so likambo ya Rio nde na koyeba nde toza boye. Nalie fufu na ngai ya malili mpo na moluba, nalie fufu ya malili na ndakala. Est ce que ndenge nalie fufu ya malili na ndakala wana, est ce que Achuda ayebi, eh? Papa chéri soki adéjeuner soki na nini, est ce que ngai nayebi? Non, muna mutu aza mpe na bandako, muna mutu aka na ndako na ye. Sandra mwasi ya papa chéri ndeni, ata yo moko neti ndeni eza bongo te. Papa chéri n'a pas de femme, abala te, abala te. Oui, bien sûr aza père des enfants, mais présentement nini tooloba boye, papa chéri aza na mwasi te. Il peut avoir des amis par-ci par-là, oui, mais mama na biso mpenza boye aza te. Et moi, je suis marié à Emerance Kapinga, hein, la femme qui a réussi là où les autres ont échoué. Ah oui. Hein, mokonzi ya basi ya pembe. Eh. Voilà, alliance oyo alasaka, alliance oyo ye wana roi. Donc marié, père des enfants. Ntango yo omoni mpena nazosala mpe baménage ya palin. Vraiment. Donc vrai parent mpena. En tout cas. Voilà quoi. Donc nde oyo waki musicien normal mpena na ndenge objet te. Continue toujours masolo na biso. Balobi bozali na concert mofali bobeta le 25, le 25 mokolo ya Noël kuna na gare centrale, mais apparemment concert wana bobetaki yango lisusu te. Et puis balobi papa chéri JB Mpiana azalaki vraiment très souffrant. Tomoni même bavideo ezotambola na baréseaux sociaux azobela. Est ce que ezali video ya lokuta to eza ya solo? Mais olobi mbamo mpo répondre yo moko. Donc ndule ebetama ye te. Lui-même le boss azalaki malade. Ah, donc eza ya solo? Eza oui, aza motu comme bato nyonso, akobela mpe. Yo mpe namoni na ebandeli ya nini ya émission oyo, olobi mwa nzoto mpe eza bien Moyen te. Te. Ngai mpe nautaki kobela. Donc ezalaka bongo. Fin de Début l'année, hein. Début ou fin de l'année ezalaka na bamopepe nango. Bon, tour na ye yango wana, voilà, yango wana tobetaki te. Mais sinon sikoyo ça va, ça va. Sikoyo aza convalescent, ça va vraiment, quoi. Oh, na kati ya Belle de Match, na album wana, nzembo nini oyembi na kati? Ouais, natie chanson Litonge, bosepela vraiment ya kosakana te. Litonge. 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 Bosepela na ndenge moko ya kosakana te. Litonge mpwani, et puis elakisi nini? Litonge eza nayembeli basi ya zemi au fait. Oh. Alors opense na bango, quoi. Na pense na bango. Sikoyo lokola na pense na bango, ole natia titre mwasi ya zemi, nde natie litonge, parce que litonge eza, ça fait partie ya bafruit préféré ya basi ya zemi. En tout cas. Voilà. C'est que maman aza fruit na ye mpe préféré yango wana okanisi. Neti ye mpena, donc fruit préféré na ye yango wana ntango atungisaka lere ya bapeti. En tout cas, botoyoka yango mpe mwa moke te. Te, badedo wana eza trop. Nasi nasalaki de toyemba, nayemba yembango trop na baémission. Sikoyo tokomi na tour ya baflash. Boyokaki flash ya Abedachou, boyokaki flash ya Elga Élégance, boyoki flash ya Tetenda ya Maboko Banque Mvwandu, parce que mutu omoni Mvwandu, il y a des boss et des Mvwandu. Moto akozala mpe na ba 50 taxi na ye ebulaka, bakobenge kaka boss. Moto akozala mwa ligablo na ye na kwe, bakobenge mpe kaka boss. Motu mpe akozala premier ministre na tumwa bavoiture na ye misato ezolande na nsima, babengi mpe kaka boss na batravailleur na ye. Mais sikoyo ya de Mvwandu, Tete Ndai Maboko Banque, donc na ye na banque, ye aza na rapidité. Soki neti na minute olingi okende, oza mposa mbongo, oke na banque, okotia na mwa molongo to otie na carte, obanda obeta bacode, ezwi ata mwa 2 minutes. Ye epai na ye kaka mbala moko, mbala moko. Donc plus rapide que banque, donc très important, plus que les minéraux, voilà quoi. Namoni Vital Mabele azosala mpona musique. Mais voilà. Toyoka nanu te Litonge. Sikoyo après bolokola boyoki wana, après sikoyo bokoyoka flash ya Litonge. Donc yaso makambo ya koyemba te, toyembaki yembaki badedwa mpe trop. Bino bozelaka kaka ya Rio ndenge vraiment bozelaka kaka ya BCBG. Po tolela BCBG. Nayebi te quoi. Donc mais bozela, bozala calme, bosepela kala mingi te, chubulu na mai océan, voilà. Toyokaka ti flash yango mpe. Te, c'est bon. Sikoyo loko eza nango na période ya bafeti. Vraiment. Donc na profite kaka napesa bameilleurs vœux na ngai na bato oyo basoutenaka biso de loin ou de près. Roger le combattant, les grands snipers, hein? Meilleurs vœux à toi, petit na ngai Kandolo Samuel Mbombo, hein? Le beau gosse de la semaine, napesi ye mbote place azali. Joyeux Noël, meilleurs vœux na yo. Meilleurs vœux à ma petite sœur Bahati, hein? Chouette Bahati, hein? Mwana moswahili. Mi nakula mukia pale huko. Donc meilleurs vœux à toi, meilleurs vœux à madame mon épouse Emerance Kapinga, la femme qui a réussi, mokonzi ya basi ya pembe. Napesi joyeux Noël à toute la famille, à mes enfants, à Joseph Benedict en direct de London, British, hein? Neti bango déjà nde na ngai nasukisa na bango, mais lokwa olingi tosikisa na bango te, totie bango kaka mbala moko. Tous les musiciens congolais, meilleurs vœux à vous. Te, mais bato nyonso otangi bakombo, misanga mpe bakombo na bango. Achuda Milito, meilleurs vœux. Petit na ngai Nono Fuji N9, beau garçon. Wana kaka bamusicien ya BCBG. Te, oh, nazokoma te. Neti okangi, okanga nga ne naloba su te na kingo. Eloba. N9, meilleurs vœux à toi, meilleurs vœux à toi JDT Mulopwe, hein, ya Jackie, meilleurs vœux à toi, meilleurs vœux à Céléo Scram, monsieur Poutine, meilleurs vœux à toi, meilleurs vœux à mon vieux, hein, vieux nanga pena, donc kulutu ya baleki, hein, meilleurs vœux à toi. Naboyi otanga kombo na ye te, na ntanga alobi ndenge wana, ye moko ayebi. Te, nga nayebi te. Nga nayebi nanga te. Vieux na ngai Kiambukuta Jovski, kulutu ya baleki, donc ozaka na vieux moko. Baza mwa ebele, bavieux baza ebele. Micro eza nango ya yo te. Mais naoloba, yo ozokata ngai. Te, naokata te kasi. Meilleurs vœux à Seguin Mignon Magnata, mes condoléances d'ailleurs kutu à Seguin Mignon Magnata. Meilleurs vœux à toi J. Deloko, Jules Kibas, Moulongeshi, meilleurs vœux à toi. Meilleurs vœux à Frère Cher des Poules Bataring, hein? Le Padre, meilleurs vœux à toi. Meilleurs vœux à Héritier Wata Watanabe. Oh non, ba oyo yanga mama ya kati. Bango nde na oloba wana. Meilleurs vœux na bango, meilleurs vœux à Ligue de Pro Mobimba, Roger ML, empreinte digitale, Lady Salvatore sur le net. Meilleurs vœux à toi, meilleurs vœux à Kevin Parfum, c'est le 2-2. Meilleurs vœux à toi, meilleurs vœux à Moussa Mbaki, mon Angola, hein, président ya ba vrai vrai Angola. Moussa Mbaki, meilleurs vœux à toi, meilleurs vœux à Dikando Maboko Bank, mon ami, meilleurs vœux à toi, meilleurs vœux na basani na ngai, na voiture na nga mpe, meilleurs vœux na ye. Baza pene ebele, tokobanda kotanga, baza ebele. Meilleurs vœux à mon ami Antonio Sampaio, mon ami vraiment, l'ami d'enfance. Oui. Meilleurs Bien, bien. Meilleur vœu na bamusiciens congolais basili te. Mais baza ebele na kosisa seke émission olingi esila te. Tanga nde bakoma. Déplique, hein? Eh, bavieux. Déplique, meilleur vœu à toi. Nga moko vieux déjà te. Eh, mais vieux na yo mpe otangi kaka vieux moko te. Oh, mais bavieux baza mwa ebele. Yo olingi natanga neti nani? Loba na mwa moke oyo olinga natanga wana. Namwa neti ozonga natanga neti nani? Nga nayebi te. Meilleur vœu ya Déplique. Boso otangi meilleur vœu Koffi Olomide. Yo otangi déjà te. Te, ngai natangi te. Te, olingi totanga mbala ebele. Te. Meilleur vœu à mon petit Mayancé. Ebibi kaka te. Meilleur vœu à Manda Chante, le Bon, président Werrason. de. Ouais, président Werrason. Meilleur vœu à toi. Koffi Olomide. Meilleur vœu à Petit Nanga Odile Manzaka. Meilleur vœu à toi. Mwasi Nzambe. Mwasi Nzambe. Meilleur vœu à Bébé Rio. Hein, Bébé Rio. Meilleur vœu à toi. Mon meilleur vœu à Papi Kaoussa. Meilleur vœu à toi. Meilleur vœu à tout le monde, tout le monde. Masta na ngai, mwana Matadi, mwana Vital Mabiala. Mwana Vital Mabiala. En tout cas, merci boza vraiment ebele. Balobi, ne zappez pas. Me ngai nabosana vraiment. Nani? Master na ngai. JB, eh, nani Kofi? Oh, JB Mpiana patron na ngai. Ah, te, nabosani Kofi. Ah. Nayebi te eza nini nango kotangatanga, otangi mpe trop, hein? Napesi mpena donc le Joe Design, monsieur Nakuzu. Donc napesi meilleur vœu place azali. Donc grand couturier à blague te, napesi ye meilleur vœu place azali. Donc voilà, napesi meilleur vœu aussi na petit frère na ngai, pasteur Léon Placide. Meilleur vœu à toi et ta famille, à ma petite sœur Jérès Moulamba, à mon papa Moulamba, meilleur vœu à toi. Meilleur vœu aussi à toi et merci aussi. Hein, vraiment, donc, meilleur vœu à toi et puis merci beaucoup. Il y a plein d'artistes, tu as songé à moi ce matin. Vraiment, je tiens à te remercier et puis meilleur vœu à toi aussi. Merci. Meilleur vœu à tout le monde. À Christelle, ma fille Christelle, toi aussi meilleur vœu. Meilleur vœu à mon vieux, Papa Chimanga Chim, Papa Chim, hein, mon vieux, meilleur vœu à toi aussi. Donc, baza mwa ebele. Baza pena ebele, surtout bamosusu mpe Edobila de Londres, Gauthier Mudiata, kota na piste, esangisa couleur ya rouge, ya noir, ya vert, ya orange, ya mauve, bwaka lokolo. Ya bleu mpe Adidas. Ya bleu mpe baadidas boye, kota na piste, bwaka lokolo. Nabwaki baza na mwa ebele, nayebi te. Nga poete mwana nayoka mpe mwa lingana mpo nga mpe na Nayembai déjà Elgat. Ninga bina te. Bozela flash, bozela flash, bokocomprendre. Bafeti mpena boye, nga mpe na te so mona moto aleya po abina mabini te. Bozela kaka mwa baflash po de doigt eza trop na kanda mabe oyo Zulema do ancien na ngai, au fait collègue na ngai, alobaka bayibaka bankunga trop, bayibi nga bankunga trop. Badedwa, bozala calme, tokomi pembeni ti boyoka yango, voilà. Mais est ce que nzembo nini ebimisa mpe? Denise Chiboui, Denise Chiboui, l'honorable Denise Chiboui, meilleur vœu à toi aussi. Nzembo ebimisa Rio ezala ya pas match, ya pas photo. Gabengata yeba mokili ya Nzambe etondani mingi na bayini. Bamona yo na molongani, bakosala nyonso po te bokabwana. Wana nga na bo na boye Henri Dokolo Romelo Kwai Kondo, souverain leader ale batantu. Ngai na bo yo nsente mwana ngani Neli Bomei, ngai na bo timola libulu tobo mana. Olinga kaka nayemba, okomprendre na oyemba, osenti niveau voix ezobima, olinga kaka nayemba, ocomprendre. Ah, voilà. Bafeti tokolekisa quand même bongo te. Voilà. En tout cas, merci Oyo biso malamu, surtout mama nayebi biso kitoko, tolie, tomeli, totalaka bafeti. En tout cas, merci beaucoup, santé. En tout cas, bonne santé à toi. Meilleur vœu à toi, papa chéri. Meilleur vœu à Yves Mandika depuis Luanda. Meilleur vœu à Célène Fumo de Paris. Meilleur vœu à toi, Léa Omba, Joël. Meilleur vœu à toi, Jaël Moissi Mondele. Meilleur vœu à toi, Jaël Aline Djambé. Meilleur vœu à toi, Yves Mavambo depuis Allemagne. Meilleur vœu à vous. Babiso tobi totanga awa tokoma tilobi. Babi eza meilleur. Ezaka. Un mot de la fin. Mot de la fin eza kaka que na remercier bafan na biso mpona patience na bango. Bacontinue toujours kosoutenir Wenge BCBG Foba for the best of the all speak number one for Mukongo, grosse affaire. Bacontinue kosoutenir. On a English, hein? Oui, yeah. You talk English? Small. Small. Oui. Ok, donc voilà, BCBG Foba for the best is big for Mukongo number one. Voilà, donc bocontinue kosoutenir yango, bozala déçu te. Donc voilà, tosi tolobi ebele, tolobi ebele. Donc na remercier aussi bato oyo basoutenaki Rio année mobimba oyo, basupportaki ye, basoutenaki ye. Na remercier bango, grand merci, grand merci à vous. Donc voilà quoi. Merci beaucoup. Mokili tosukisi en tout cas mpona mokolo ya lelo. Meilleurs vœux na bino. Na bave tobeti forme te, tobeti kaka Adida Kese londonien depuis akenda Paris, ça fait plus de 3 ans. Oyebi 3 ans wana, 3 baro 1 2 3. Ah bon? So banda linzaka ntina mino, donc mpona bave kaka mpona bino. Yango ebimi kaka bango, tokati kaka na sase tia Jino Mowalawala, garçon Paris, tobosani yo ti quoi, kitoko. Donc voilà, balobi bameilleurs vœux na bino nyonso tout dans 2020, année d'action, année d'excellence, année de joie, année de paix. Donc bino nyonso tokolingaka Rachou Caramel, kotindela bamessage. Balobi bajour oyo tout émission eza kaka ya vœux. Oza libanda mboka, oza besoin osouhaite bavœux de meilleur na bato na yo, sala mwa video, tinda na Correcteur News TV, tobalance yango. Eza na batélévision nationale to mpe ezalaka na Correcteur News TV, tokotindela bango lien. Merci, abonnez-vous dans Correcteur News TV, car Correcteur News TV est pour vous.